Égale 35. Oui. Na 35 toza na 3 na 5. Oui. 3 na 5 elingi oloba ke Jeking abotami na 3e mois et puis Yannick abotami na 5e mois. Wow. Eh. Wow. Sikoyo lokola abala afanda na Kiangala numéro Ya biso yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, ya koloba eza te mingi, ya koloba eza te. Salut, salut, salut à tous nos chers abonnés de la chaîne Yabiso Podcast, chaîne de référence où émission toujours comme même d'informations vraies, d'informations réelles. Oui, c'est bien moi, votre humble servante, Prudence Ngimbi, la petite aux yeux bleus à la taille acceptable, autrement dit, originale. Ndeka na mission ko yebisa bino que TV moko bato ebele. Donc c'est-à-dire boza ebele devant poste téléviseur na bino, oyo bozolanda édition na biso ya mokolo ya lelo. Mama na ngai, balobi lelo mpenza putulu ezomata, makala ezotikala, puisque original ayeli bino invité moko spécial. Ye vraiment aza na domaine ya sportif, ya sport te, aza sportif te, aza musicien te, aza artiste comédien te, mais aza journaliste moko vraiment talentueux. Ngai nabengaki Diable Debout parce que aza vraiment spécialiste na coïncidence. Donc monsieur Coïncidence, déjà bodécouvrir ye tout de suite. Avant na kota, en tout cas na kopesa mbote na ngai epa baboss na nga oyo nalingaka mingi, e boss live Roni Malundama, que je le salue en passant. Napesi mbote na ngai epai ya monsieur Yannick Malundama, pourquoi pas à J King babi, yo nde caméraman na makasi na kati ya Biso Podcast Londres, pourquoi pas à mama Laura Chou babi, mama azomata avion lokwa moto azokende Njili Kimbanseke Masina, mama social, mama ni mama wumela na ngwende na yo, sans oublier à monsieur Fabrice Moke Misapia Nkolo babi. Ata telefone no ebebi ndenge nini, ate te tuki ekaboni divisé par d, so olingi ezonga ndongo obimiseli na magasin, nulle part ailleurs chez monsieur Fabrice Moke. Et restez toujours branchés, surtout ne zappez pas et n'oubliez pas de vous abonner massivement. Bo s'abonner, bo s'abonner, puisque édition boye nulle part ailleurs, kaka na Yabiso Podcast. Et nosenga na Montréal afongolelanga vraiment plateau mpona tosola moke na invité na biso. Salut Bev. Salut Prudence. Bev Di Bavangi, la maître coïncidence. Ndenge olobi, nauti oyoka yo ndenge olobi côté ya suka eza kutu nde nini, la petite aux yeux bleus, à la taille acceptable, autrement dit original. Ngai nde sikoyo Bev Di Bavangila Dcd, autrement dit monsieur Coïncidence. Ok, monsieur Coïncidence, moi mikolo ebele, boni santé? Ouais, santé ça va très bien par la grâce divine, donc tozokoba kaka. Ok, merci beaucoup. Et Bev, nga nayebi yo malamu, Bev Di Bavangila, maître coïncidence Dcd. Bien sûr. Oui, mais balanda biso nyonso ya Biso Podcast ainsi que bato nyonso bazo na biso partout dans le monde bape na mposa bayeba omekana kose présenter do présentation na vraiment, oui. Bon, ngai nkombo na ngai Bev Di, donc prénom eza nanu Bev Di. Bon, en fait eza au départ ezalaka sobriquet, mais comme prénom officiel mpo euti na Bavangila Dcd, wana nde engendra Bev Di. Donc actuellement naza journaliste et animateur na Radio Télévision Nationale Congolaise, RTNC en sigle, oyo place bokomona nga, bamonaka nga mingi na émission Le Panier, na rubrique coïncidence. Par là yango nde bato ebele babengaka nga monsieur Coïncidence ou maître Coïncidence. Ok, merci beaucoup. Et Bev Di, Bev Di marié, père de famille ou comment? Marié, non, pas encore, donc jusque là célibataire, mais père d'un garçon. Père d'un garçon. Bébé Prince. Bébé Prince. Donc jusque là ça na bébé to asakoli? Bon, déjà quelques mois. Ok, merci beaucoup. Et mais quand on koyebisa biso, parce que yo vraiment oza spécialiste na domaine moko ya coïncidence oyo eza vraiment rare na presse, alors mais quand koyebisa balanda biso nyonso, otalisa bato nyonso balanda biso partout dans le monde, likanisi wana ya kobanda kosala ya kocoïncidaka bato ebandaki wapi? Likanisi yango eutaki wapi? Ebandaki ndenge nini mpe ezalaki na année nini? Meka vraiment kobeta na mwa lisolo wana, ndenge yango ebandelaki mpo lelo bando bengo monsieur Coïncidence, monsieur Coïncidence. Bon, tout d'abord nakoexpliquer na batelespectateur oyo bazolanda biso partout dans le monde entier. Au fait, coïncidence, nga nazwa yango neti art. Bon, sikoyo art yango eza na natangela yango te, eza na cours moko te, domaine moko boye oyo bazoforme bato boye mpona coïncidence. Omoni kaka nde tozozwa coïncidence, nde balobaka: ah, nayaki nayepa na bino, naza kokanisa yo. Non, nakendaki epa oncle, naza kokanisa yo, me naye okuta yo mpe. Donc par coïncidence kaka tomonani. Sikoyo naye kocomprendre par là que vie na biso tomenaka chaque jour nyonso, tobandelaka yango kaka. Donc makambo nyonso tosalaka, tobandelaka. Donc se répétaka. Eloko moko moto asali il y a 50 ans, actuellement moto mosusu abandeli yango. Mosusu kutu asalaki yango hier, actuellement moto abandeli, moto mosusu abandeli yango lelo. En fait, coïncidence. Eloko moko olobi, en tout cas attiré beaucoup plus d'attention, ndenge outi olobaki ka makambo akala yango tobandela. Mais tomona bacri ya mikolo oyo, wanaki kala te, wanaki lelo, parce que je sais pas ki lelo yango, ndenge outi koloba yango, makambo akala yango ezo se répéter. Sikoyo bamisusu bazoloba oyo eza kilelo, oyo eza kikala te. Alors meka na meka koexpliquer makambo yango kaka ebandelaka neti bamakambo nini? Bon, makambo ebandelaka, surtout heure moko soki nazongi mwa mingi na makambo neti ya mode. Surtout mode eza eloko moko boye oyo na mokili ebandela mingi. Neti nazoyeba entre vers la fin des années 90, donc baannée 90, tomonaka ba jeune fille avant tokoma année wana. So tozotala bafoto ya bapapa na biso ya baannée 60, ya baannée 70, tozokamwa bango baolata biloko moko ya milai, bachaussure moko ya milai oyo à l'époque baobenga yango soki bagoodyear. Bagoodyear. Mais toyei komona, tozoseka yango, toyei komona eye kokóma la mode vers la fin des années 90, donc fin des années 90, oyo tobengaka ba mobondo, donc mibondo. Donc ezongi oyo bacoiffure ya kala. Na kala omonaki bato baza o suki ebele, donc normalement. Mais lelo namoni bato ebele baadopte mpe bacoiffure wana, baza ebele. Donc bakomi na bacoiffure, donc ya ndenge moko ke biloko ya kala ezongi. Donc yango na naloba ke donc makambo ebele tosalaka, donc tose répétaka kaka, ese répétaka kaka, oyo babengaka éternel recommencement. Ah. Ok, maintenant ozokoannonce balanda biso nyonso likanisi yango esika eutaki na ndenge obandelaki yango. Bon, au fait, likambo ya coïncidence ebandaki par une simple lecture. Une simple lecture, naya kotala coïncidence entre deux anciens présidents américains, en parlant d'Abraham Lincoln oyo azalaka bongo 16e président des États-Unis, oyo batiaka bongo na babillet ya 5 $, et puis 35e président akufa par assassinat, John Kennedy. Lere natangaka yango, namoni ke efrappaki nga: ah, neni makambo na bango boye ekoka na boye, ekoka na boye, oyo akufa na 3 balles. Otangaki yango na nini? Wana natangi yango na 2013, na mois d'août. Nayebaka jour yango ezalaka précisément le 9 août 2013 na ville ya Boma. Ntango natangi yango, ah, ndeni makambo na bango efo ekoka na boye. Est ce que eza kaka bango mibale kaka esalama mpo ekokana? Mais eza biloko moko boye comme si donc ezalaka nango, comme si ezo elekelaka biso na misu, mais ezalaka nango. Il faut sikoyo koraisonner kaka, koréfléchir, kopousse. Nga mpe nalobi: ah, par là il faut nga mpe nameka nanu des anciens présidents oyo ya Congo. Bon, à l'époque ezalaki un ancien président et l'actuel président. Na 2013 ezalaka Joseph Kabila na un ancien président, namoni Mobutu. Nabandi, nabandi, nabandi komeka boye, namoni ke oui, esimbi mpe. Ti lelo nazwi susu chapitre ya mibale. Non seulement bapersonne na bapays mpe baville mpe bacommune mpe nazosala boye, ezomeka kosimba. Et puis ti lelo nakoma kosala yango na n'importe qui. Donc so na comprendre bien, ocoïncidaka bato te, donc okenda na baville, okenda na bapays. Na bapays. Ok, sikoyo depuis obandi kocoïncide ti lelo, osali déjà combien de temps, combien d'années déjà? Donc yango nalobi de déjà 10 ans, mais na Déjà presse 10 ans. Donc nabandaki yango nde nano na ndako, mais na presse ça fait déjà 8 ans, mpo nabandaki nde na 2015. Donc na 2 ans na même TV. ndako et puis 8 ans na chaîne. Tellement 2 ans déjà namoni ke evimbi, et puis 2 ans na 2015. À partir ya 2015 nabandi na Main TV. Allez, quelques 10 à 11 mois, na 2016 wana sikoyo naza bongo na chaîne mère na RTNC. En tout Donc, cas, c'est ça. Félicitations mpenza, félicitations ebele. Et je sais pas, omeka nano kocoïncide baprésident, parce que ntango obi ke ocoïncide na baprésident, nga mpenza na bangi nayoki somo. Nayebi te, ese baprésident oyo ocoïncidaka wana, nayebi te ezalaka na ndenge nini mpo Nakoki kokota yo moko kaka bana ofungwama déjà. Bon, soki nalobi ne par exemple na coïncide baprésident, nakocoïncide baprésident na biso, mpo déjà toza na 5 présidents: Kasavubu, Mobutu, Laurent Désiré, Joseph et Félix. Mais basala eloko moko boye, peut-être omoni kaka bamouvement ebele basala. Donc ndenge nalobi, babandelaka bon, bakendaka na Kivu, mutu na mutu na période na ye, baannée différente na Kivu, na région ya Kivu, mais na deux villes différentes. Joseph Kabila akendaka na Goma, ezalaka le 8 octobre. Félix Tshisekedi akendaka na Bukavu, ezalaka le 8 octobre. Sikoyo Goma na Bukavu, bapremière lettre eza respectivement G na B. 8 octobre eza 281e jour ya année. Sikoyo GB, soki omemi yango na ndenge ya monde, ekolakisa pays moko ya monene na monde oyo, Grande-Bretagne. Alors 281 yango nde numéro adresse ambassade ya RDC na Grande-Bretagne, eza bongo na 281 Gray's Inn Road. Sikoyo eza na Londres, Londres na anglais London. Or Londres na London, ba quatre premières lettres ekokani. Ba lettre yango eza L O N D. L O N D. Sikoyo so todivise yango, côté moko L O, côté mosusu N D. L O ekolakisa Lembe Olive, N D ekolakisa Nyakeru Denise. Wana babiloko peut-être bacoïncidence. Diable debout, mama Laura Chou babi mwana London na ntongo ozoyoka biloko, hein? Ça, c'est Bev Di Bavangila, maître coïncidence d'ici di. Wow, félicitations. Est-ce que mosusu ezali? Mosusu ezali mpona faire plaire, mpona faire plaire bato nyonso balelanga. Neti par exemple Simon Kimbangu na Nelson Mandela, mpo ebele ndenge tolobaka, Nelson Mandela asala 27 ans de prison. Or en réalité, Simon Kimbangu asala plus que ye, mpo Simon Kimbangu asala 30 ans, donc 3 ans de plus. Donc 30 ans de prison mpona Simon Kimbangu et puis 27 ans mpona Nelson Mandela. Omoni, soki ozwi Simon Kimbangu, bapremière lettre eza SK. Nelson Mandela eza NM. Soki ozwi SK ya Simon Kimbangu, eza 19e na 11e lettre alphabet. Soki ozwi 19 plus 11 égale 30. Yango Simon Kimbangu asala 30 ans. Sikoyo Nelson Mandela, N na M, 14e na 13e lettre. Soki ozwi 14 plus 13 égale 27. Yango asala 27 ans. Mais sikoyo Nelson Mandela, soki ozwi bana ne, les trois premiers fils na ye oyo abota na mariage ne ya liboso na Mase, soki ozwi Tembekile, komona eza na 10 lettres, Makagato 9 lettres, Makaziwe 8 lettres, au total esali 27 lettres. Par coïncidence, asala 27 ans de prison. Sikoyo Simon Kimbangu na bana na ye oyo babota na mama Mwilu, soki ozwi Kisolokele, ezalaka na 10 lettres. Dialungana 10 lettres. Diangienda 10 lettres. Au total esali 30. Yango mpe asala 30 ans de prison. Non, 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 non. Donc c'est ça. Bev, zala, s'il vous plaît, tosolola no entre nous. Oui, c'est entre nous. Tosolola no mpena entre nous. Oui, tozosolola. Te, oyo eza masolo ya kati, hein? Te, masolo ya kati te, tobimisi yango déjà, masolo ya minene. Te, nakiti voir. Nakiti voir Bev wana kisi. Bon, orappeler nga eloko moko boye. Jour mosusu na tosala émission na chaîne, directeur na biso ayebisi nga: "Bavangila Bev Di, loba nanu vérité, wana kisi te, wana kisi te." Sikoyo mwana mura moko boye, bagarde adefandaki nga. Alobi: "Ah, mais kisi epesaka mayele te, kisi epesaka mayele te, kisi epesaka mayele te." Ce qui est vrai, mpo bato ebele mpe toyebi, tokotanga bakombo te, toyebi bango nde toyokaka na basoupçon wana, toza na preuve te. Toyokaka oyo aya na kisi, aya na kisi, mais niveau peut-être eza élevé te. Bev. Ouais. En tout cas, spécialité na na domaine oyo, c'est pas donné à tout le monde. Bon, eza don divin, hein? Oui, alors mekana koyebisa mpena, koexpliquer malamu na balanda biso nyonso ya biso podcast, ainsi ke baoyo nyonso baza nazo partout dans le monde, secret no mpenza eza nini na makambo? Bon, secret na nga, omoni mpe lere nabandaki yango. Parce que nga naoki osomo, nga abangi. Omoni, nabandaki yango début. Bon, coïncidence ya liboso nasalaki ezwaka nga 4 mois. Donc mposa natika, naomona kaka e epesameli kaka bango volonté kaka nao. Nga alobi fo naluka bacoïncidence ya liboso nasalaka, fo nakoka. Mais nazotravailler au fur et à mesure, nazotravailler, donc ekomi mpe facile. Ekomi neti sport. Yango likanisi Donc wana nauti na vraiment. 4 Non, mois. non, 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 Donc non. nakozwa opele mosusu une minute ou bien 2 minutes pa. Naza vraiment étonné, puisque nanga mona okodigérer likambo yango te. En tout cas, apese lourd, hein? Apese mpena lourd mpo nanga dono nakokosupporter te likanisi wana mpena. Okozwa Simon Kimbangu, okezwa Nelson Mandela, euti wapi? Obande okomaki ti eloni okanisaki ebande ndeni mpo obanda ozwa motu kuna, osangisi na motu kuna? Pourquoi pas les autres, ka bato wana? Bon, omoni, eza déjà eloko moko boye, inspiration, et puis profil ya bato mpe etali nga. Soki efrappe nga, nalobi: oyo na oyo, coïncidence ekosimba." Namoni ke ekosimba mpe ekokende mpa na nalobi nameka. Jour mosusu omona natelemi kaka, nalobi: "Ah, tozala mpe na bamusicien." Oyebi ke eza mpe kaka na bapersonnalité politique ou bien historique te oyo na cité, na musique mpe nakokɔta. Nalobi Tosisi na eloko, parce que en tout cas naza vraiment étonné. Ah, donc c'était un peu comme ça. Koyebisanga te kozala kisi te. Te, eza kisi te, eza travail. Eh. Travail, travail, eza kisi te. Donc naturel, secret nango mosusu ezali, secret nango mpe eza lié, il faut koassocier yango na spiritualité, biloko mosusu. Ah bon? Eza associé na spiritualité. Il faut beaucoup de prières. Donc naza chrétien. Ah, il faut beaucoup de prières mpo déjà omoni l'ère Jérémie 33 3, yango moko déjà elobi, eza clair: Oui, Invoque te montrerai des choses cachées que tu ne connais pas. Donc c'est ça. Vraiment, donc c'est que bachose cachée na nde yango wana barévélaka yo. Ouais, en quelque Bayebi so sorte. okende kozwa Simon Kimbangu, kende kozwa Nelson Mandela, bongo. En quelque sorte. Vraiment. Non, Merci kende beaucoup en tout cas, mona bravo, hein. Eloko En moko tout cas, efrappe. ka nde nayebisa bino ke ye vraiment aza journaliste moko talentueux. Je crois que yango oyo azo faire plaire bino. Donc je manque même de mots à dire. Toleka nano na bamusicien. Na Oui, eza bamusicien. mpona bamusicien oyo ezocoïncide déjà to ndeni mpona omoni oti obimisa liloba moko na bamusicien mpe, je sais pas. Ouais, bamusicien mpe eza possible mpona kosala bacoïncidence. Oui, tel que Yo poneli nga nani? Ah, ndeti nga na poneli kaka ba FF, Ferre na Fally. Ferre na Fally. Oui. Ouais, Ferre na Fally. Oui. Bon, wana mpe coïncidence, omoni baza déjà. Yo kutu obandi, est ce que yo lelo olobi FF, est ce que eza kisi ya kisi te? Nasuki kaka wana, Bev. Eya kisi te. Profondeur na okoka te. Okobakisa En tout cas, solo moko. franchement. Fally 5 lettres, Ferre 5 lettres. Tala sikoyo mpesi yo olekani ndeti nga nasuki kaka na FF. Ah. Bon, Hey. omoni, soki ozwi Fally na Ferre, bon, Fally na Ferre baza des artistes oyo babeta orchestre moko. Nayebi te soki oyebi. Même pas. Na Quartier Latin, babeta orchestre moko na Quartier Latin, ouais, oyo babimisaka album oyo babengaka Danger de mort. Eh, Danger de mort, au fait, Danger de mort ebima na 2006. Danger de mort ebima na 2006, précisément ezalaka le 13 octobre. Sikoyo le 13 octobre ezalaka 286e jour ya année. Bon, sikoyo soki ozwi anniversaire ya Ferre le 3 mars na ya Fally le 14 décembre, eza mpe na écart ya 286 jours. Eh. Sikoyo lokola baza bango mibale, 286 wana etali bango mibale. Soki ozwi 286 divisé par 2, epesi 143. Alors na 143 mpe todivise yango de côté moko, tobendi 14, côté moko totiki 3. 14e lettre ya alphabet eza lettre N, et puis troisième lettre eza lettre C. N ekoloba Nana, et puis C ekoloba Cilia. Donc Nana Ketchup na Cilia Aigle Jaune, par exemple. Diable debout. Mais eloko Ata moko bino mo neti makambo boye vraiment. Eh. Makambo boye. Ata bino moto oloba nini? Te, eza na kisi. Te, eza kisi te. Te, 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 te. Kamba moko FF mamo funguli yango makasi boye. Mais sikoyo omoni, Non. omoni Fally ndenge abotama na 12e mois, Ferre na 3e mois. Soki osali 12 plus 15 epesi 12 plus 3 epesi 15. 12 moins 3 égale 9. Sikoyo baréponse eza 15 na 9. Or 15 na 9, soki oconvertir yango na date, epesi biso le 15e jour ya 9e mois, soit le 15 septembre. Sikoyo le 15 septembre eza nde jour bacréaka IGF, IGF, Inspection générale des finances. I, G na F. Or I ekolakisa Ipupa, G ekolakisa Gola, F ekolakisa Fally de Ferre. Donc c'est un peu ça. Vraiment, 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 en tout cas somo eza koto. Donc Nzoto ekolenga. Ah, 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 ah. Mon papa Play Maya. Ozomona biloko yango. Le messager c'est quoi du tout. Tala biloko yango. Oh, oh, les sages, les sages. Tala mususu yeyo. En tout cas, vraiment, félicitations ebele. Merci. Félicitations vraiment ebele, ebele, ebele. Alors, je sais pas ce qui ocoïncide bakonzi, ocoïncide bamusicien ebongo na bapays, ozocoïncide mpe bapays to ndenge? Ouais, bapays mpe c'est possible. C'est possible. C'est possible. Nga mpe kana lukelo to ye moko koluka na yo. Meka na kolukelanga. Nada, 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 nada. Nalukeli oyo lokola RDC nano na bandino na mboka na ngai, eloko makasi e naluka su moko ya libanda. En tout cas, nalingaka Brésil mingi. Nalingaka Brésil mingi. Oui, nalingaka Brésil. Zwa sikoyo. Tokenda na RDC na Brésil. Zwa sikoyo, nga sikoyo rêve na ngai ezalaka po lere babetaka match ya football le 22 juin 74, na nabotami te. Banani wana? RDC na Brésil wana, Zaïre Brésil na Coupe du monde. Sikoyo nga sikoyo nalinga na mikolo ya lelo. Non, makambo déjà. Oui, wana sikoyo sur le plan historique, babetaka na Coupe du monde le 22 juin 74 na Allemagne. Sikoyo nga rêve na nga lelo, namoni ke Brésil moko boye, kote tomoni Vinicius ale, kote oyo mpe tomoni babakambu ke nga sikoyo rêve na nga ezalaka un jour namona match wana. Mais sikoyo en parlant na RDC na Brésil, omoni RDC ezwa indépendance na juin oyo eza 6e mois. Brésil ezalaka na 9e mois, to na septembre. Sikoyo omoni soki ozwi 6 na 9, 6 na 9 eza deux chiffres oyo ekomaka deux nombres. Okokoma 69, okokoma mpe 96. Sikoyo na 69 ezalaki na club ya football moko boye ewutaka Brésil eye awa, FC Santos, Santos Football Club. Sikoyo na 96 ezalaki na club moko ya Congo ewutaki awa ekendaka Brésil, AS Vita Club. Sikoyo moto amemaka Santos awa ezalaki capitaine na ye, capitaine na bango Pelé. Et puis moto mpe amemaki Vita na Brésil, président na ye Pelé. Donc roi Pelé na Pelé mongo. Eh. Yango monaka lokola eza makambo ya football, lokola eza makambo ya football, le plus grand stade ya Brésil kombo nango Maracana. Le plus grand stade ya Congo kombo nango Martyr. Sikoyo Maracana na Martyr, trois premières lettres ekokani, M A R. Sikoyo M A R eza respectivement 13e, première na 18e lettre alphabet. Soki osali addition, 13 plus 1 plus 18, réponse égale 32. Na 32 toza na 3 na 2. Troisième lettre ezalaka C lokola Congo et puis deuxième lettre ezalaka B lokola Brésil. Wow, vraiment nayebi te, est ce que eza vraiment na bamo oyo eleki félicitation na oyo eleki yango na kilo? Na ndimi te ke ezali. Soki eza te, tokoinvente. Vraiment, en tout cas, je manque même le mot à dire. Félicitation, so nalobi naluka mo nga nalobaka super félicitation. Super. Toluki mpe toluka super félicitation, nake na hyper félicitation. Sikoyo so tobi tokende likolo ya hyper, tokende wapi? Wana peut-être na changer langue a ya félicitation. En tout cas, c'est pour cela, je manque même le mot, je manque même les mots. Donc non, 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 nayebi te naloba nini. C'est pour ça naloba noka yo ozala kisi wapamba te derrière, c'est le lomo. En tout cas, faut yebisanga malamu. Ezaka travail, travail ezaka kotanga mingi. Non, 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 en tout cas natikeli tour nakoka nanga lisu te, natikeli sikoyo yo moluka. Naluka. Yo moluka ata les deux pays mosusu pour faire plaire kaka toujours balandi na biso nyonso, bafani na biso nyonso ya Biso Podcast. Toza bacongolais, tolobela mpe na Congo ngambo. Non, pas de problème. Omoni Congo ya biso, fête ya indépendance ezalaka le 30 juin. Congo ya ngambo ezalaka le 15 août. Or entre le 30 juin na le 15 août ezalaka na écart ya 46 jours. 46 jours, na 46 toza na 4 na 6. Quatrième lettre ezalaka D, sixième lettre ezalaka F. D ekolakisa Denis, F ekolakisa Félix. Wow, donc Denis Sassou Nguesso. Denis Sassou na Félix Tshisekedi. Ouais, donc c'est un peu ça. Et pardon. Surtout soki ozwi 46 wana, oinverse yango, epesa 64. Ezala mpe bien année prochaine soki bakozala kaka mpo bacélébrer 64e anniversaire ya indépendance ya chaque pays. Donc vrai, 6 ça. Na 4, sixième lettre F comme Félix et puis quatrième lettre D comme Denis. En tout cas. Mais sikoyo eloko moko ya motuya susu ezalaka entre les deux Congo, tozalaka mingi lié na bachiffre 3. D'abord soki ozwi troisième lettre alphabet ezalaka lettre C. C wana ekolakisa Congo, donc ezala ya Kinshasa, ezala ya Braza. Et puis badrapeau na biso ezalaka na ba trois couleurs. Congo Kinshasa eza rouge, bleu, jaune. Bango kuna vert, jaune, rouge. Et puis troisième président Marien Ngouabi akufa par ba assassinat ye na Brazzaville, donc akufa en plein exercice de ses fonctions. Et puis biso mpe troisième président, Laurent Désiré Kabila, akufa par assassinat na capitale Kinshasa. Ah. Sikoyo omoni 3 na 3 wana, soki osali les quatre opérations arithmétiques entre 3 na 3, tobandi na division. 3 divisé par 3 égale 1. 1, oui. 3 fois 3 égale 9. 3 plus 3 égale 6. 3 moins 3 égale 0. Baréponse eza 1, 9, 6, 0. Soki orassemble yango, epesi 1960. Eza baannée oyo tozwa baindépendance. Wow, non. C'est ça. Nakufi na ngai, Nzambe. Kokufa te, kokufa te. Na raison, ebiso koza na kisi. Te, eza Naza kisi te. Vraiment na raison. Observer, donc Non, faut observer non, ka makasi. Non, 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 en tout cas, quand nde nazoba, je manque même le mot, je manque les mots. Nayebi te nabengo nani, natia yo wapi. En tout cas, bino nyonso bozolanda biso partout dans le monde, bisika ezwami bino, botikala kimia te, hein. Bosimba mpenza bic na papier, ça reste à vérifier, comme ça bona vérifier biloko azoloba, parce que tala kaka aoloba yango sur les champs, aza na temps kutu te à réfléchir sur ça, et ça reste à vérifier. Esika nyonso ezwami bino, en tout cas bolanda baanalyse. Ntango bosala baanalyse, bolandela maloba azoloba malamu. Soki eza yango, en tout cas botikala kimia te, boréagir quand même, boréagir esala bien, parce que bato lokola babev di disidi baza bato moko à ne pas négliger, puisque nabombi, nabombi, nakomolekana, nakomoka echite déjà, nabomba totungule na mwa ndambo. Disidi, nayebi te, naza mpe na baboss na ngai nalingaka mingi. Oui, tel que boss Roni Patrick Malundama, J King babie nde caméraman, caméraman na makasi ya biso podcast Londres, ainsi que ndeko Yannick Malundama, sans oublier mama Laura Chou. Je sais pas soki ekobeta mwa coïncidence moko mpona faire plaire bango. Bon, eloko ya Namekana liboso, kotangela bakombo na bango mobimba. Eloko ya liboso mpe, omoni place nde sikoyo, soki coïncidence nde bamosusu balobaka eza na kisi, omoni mpona kosala yango mpe esengaka oza na badonnées. Bon, wana juste otangeli nga bakombo, namoni déjà bamalundama wana, c'est déjà bon, c'est déjà une famille. Mais sikoyo faut kozala mwa badonnées le mosusu, ata date de naissance ou bien Naza nango badate mpenza. baquartier Naza nango. bavanda. Nayebeki ekopusana penepene na yo, donc faut kaka naza na babiloko oyo nyonso. Lokola déjà sina babe déjà yo loko oza monsieur coïncidence, nayebi déjà mpona kofaire plaire bango, baboss na nga nalingaka mingi, faut mpenza na rassembler mpenza banom na bango complet, puis badate na bango. Nayebeke mo eloko moko eza kobima te, parce que oza diable debout. Bon, Kande na mesana. meka nanu bimisa na badonnées na bango, totala soki Ah, d'accord. ekosimba. Donc, premièrement, toza na boss Roni Patrick Malundama, oyo abotami le 23 12 mois, donc le 23 décembre. Naza na Jeki Ngimbi Malundama, oyo abotami bongo le 26 mars. Le 26 troisième mois. Et naza na Yannick Mukoko Malundama, oyo abotami bongo le 1er mai. Et to fêté déjà anniversaire ne kala te. Na Et Kine awa, oyebi bisika bafanda awa na Kine? Ouais, et ndeti naza so na moto asuka, Laura Mantuila. Laura Mantuila abotami le 3 7e mois. Neti Loka Matwila wana mpe azaka na famille? Non, wana aza mwasi ya monsieur, ya boss Roni live, de boss Roni Patrick Malundama. Abotami le 3 ya 7e mois? Abotami le 3 ya 7e mois, oui. Okoyeba baadresse na bango te? Neti boss Roni, boss Roni avandi na Kiangala numéro 34, Kiangala numéro 34. Na quartier nini? Na quartier 4, dans la commune de Ndjili. Sikoyo zela, bakisanga sikoyo eloko moko ya suka, mariage na bango ezalaka Mariage na bango date ezalaki le 3 août. Le 3 août, hein? Oui. Bon, déjà ndenge kaka olobi boye, nakokanga déjà bakombo. Ya liboso olobi Roni Patrick Malundama, abotama le 23 ya 12e mois. Bon, leki na ye J King, abotama le 26 ya 3e mois. Oso alandi Yannick, ye abotami le 1er mai. Babalani, madame na ye abotami le 3 juillet. Juillet. Sikoyo babalana le 3 août. Bon, déjà soki ozwi oyo ya nani, l'aîné, ndenge abotami le 23 12, le 23 12, so tosali soustraction, hein? Entre 23 na 12. 23 moins 12, réponse égale 11. 11e lettre alphabet eza K. Bon, peut-être nakoloba mpe K comme bavanda na Kinshasa. Parce que soki osali addition, 23 plus 12 égale 35. Na 35, toza na 3 na 5. 3 na 5 elingi oloba ke Jeking abotami na 3e mois et puis Yannick abotami na 5e mois. Eh. Sikoyo lokola abala, afanda na Kiangala numéro 34, na quartier 4. Donc 34 na 4, 34 plus 4 égale combien? 7. 30, Non, non, non. 34 plus 4 égale 38. 38. Oui. Voilà, 38. Sikoyo na 38, oza na 3 na 8. 3 na 8, na date eza le 3 août, eza jour babalana na mwasi na ye. Ouais. En quelque sorte. Le boss live, ozoyoka biloko yango, diable debout, yo mo ozoyoka, eh? Talaka mama bodo, nasopeli yango ka sur le champ, azodémontre mpe ka sur le champ. Non, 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 non. Sikoyo nayebi te osali ngo no nde nini, hein? Bon, po bimisa biloko wana okambala. Nazala mpe na moka boye. Baformule na nga oyo nakendaka nango, hein, po oyo nakobanda nango. Do nazala mpe na baformule na nga yango eyaka mpe neti par exemple récemment nauti osala mariage moko ya nani, ya Blondi na Rebecca. Blondi na Rebecca, nauti osala mariage na bango mpo nazalaka mpe maître de cérémonie professionnelle. Omoni, Blondi ebandi na lettre B. Rebecca ebandi na lettre R. B ezalaka deuxième lettre, R ezalaka 18e lettre. Donc oza bongo na 2 na 18. Yango Bible elobi na Genèse 2 18: «Il n'est pas bon que l'homme soit seul, je lui ferai une aide semblable à lui.» Si kotanga mpe Bible makasi. Il faut kotanga nyonso. Vraiment. Koconsommer nyonso. Vraiment, vraiment. Sikoyo ndenge outi oloba wana, oanimaki na fête moko boye. Ouais. Donc babengaka yo mpe na bamariage soki koanime? Ouais, naza Na mpe maître de badeuil. cérémonie professionnelle. Maître de cérémonie nyonso, hein? Ouais. Mariage, anniversaire, deuil. Baanniversaire, bon, bo excuse nga, baanniversaire oyo, hein, ya minene. Neti Parce que oza dernièrement professionnel. nazalaki, oui, nasalaki anniversaire moko boye pa basango, ezalaki congrégation moko ya basœur religieuse, ekokisaki 100 ans. Ok, d'accord. Donc wana. Bo soki ya bébé mais babongisi masolo na bango, okoya te to ndeni ya Bon, minene? bébé aza Bon, neti motu te, bébé aza te, ndenge olobi ya minene. Omeka mokoki koprécise. Bébé Donc, mpe aza donc, c'est-à-dire motu te. Bébé mpe aza moto, ala longa okóma mpe moto Ah, monene. d'accord, ok, merci beaucoup. Omeka na soki numéro ezali, omeka na kopesa vite vite par rapport à makambo oyo olobaki, osalaka bacérémonie nyonso. Mwa numéro plus 243 et puis? Plus 243 81 210 66 98. Wana nde sikoyo oza bongo mobimba na WhatsApp, et puis ordinaire mpe ezalaka nango. Plus 243 90 13 26 944. Donc plus 243 90 13 26 944. Ok, sikoyo en dehors ya banuméro, soki neti moto azwi yo te, akozwa na moyen nini? Soki neti Soki azwi moto nga ana te, posa na yo, akozwa na moyen nini? Bon, namoni mpe Akokota wapi po azwa yo? Chaîne mpe ezali awa na bande de l'écran, je crois numéro eza esaffichaka. Akocontacter à partir ya chaîne. Ok, merci beaucoup. Et je sais pas Neti soki par exemple, namoni awa nde bokomi ya biso, donc YB, 25e lettre na deuxième lettre. So osali 25 moins 2 égale 23. Yango okoni Patrik pa botemi le 23 ti. Waouh. Et puis Ok, so osali merci. 25 plus 2 égale 27. Bon, nayebi te, ele mosusu na vie na ye avanda mpe na numéro 27, mpo ekozala hasard te quelque part na numéro 27. Vraiment, vraiment, vraiment. En tout cas, ya osamba kuta eza te, commentaire otie eza te, mais je pense que bino mo bozolanda mpo tozochite déjà. Je sais pas, Befdi, soki mwa liloba suka ekozala ya suka te, parce que nous sommes encore en vie. Mwa liloba, mwa dernier mot. Dernier mot mpona émission? Mpona émission, oui. Bon, dernier mot mpona émission, en tout cas ezalaki vraiment agréable na kosala émission lelo oyo na chaîne na biso oyo. Ya biso. Ya Podcast. Biso podcast. Ah, donc chaîne na biso, ya biso, ezorime déjà ti. Oui, ya Epesi biso. mpe coïncidence ya Chaîne na maloba. biso, eh. Ndenge epesi coïncidence ya maloba, eh. Chaîne na biso, ya biso podcast. Ah, donc je kaka bato nyonso balandaka chaîne oyo na baoyo bazodécouvrir yango pour la première fois, bas'abonner massivement et surtout mpe babosana kolike te. S'abonner et puis kolike. Donc, Surtout partager, commenter. C'est ça aussi. Ah. Ok, merci beaucoup. Et je suis pas sûr que vous en avez bateau ko saluer, okopesa mbote na mosika. Napesi mbote na bato ebele, bato ebele bazolanda nga. Nayebi ke professeur Mbata, napesi ye mbote. Napesi mbote na grand leader Faustin Sukari, artiste elombe. Napesi mbote na grand journaliste ya mboka oyo, oyo tobengaka Wak Willy Albert Kalengai. Bakombo ekoya na baemi au fur et à mesure, bakombo ekoya. Ok, merci beaucoup, merci, merci, merci. Oui, en tout cas, comme nous vraiment na suka, il y a émission na biso, en tout cas, commentaire mingi otia, et j'en ai. Je pense que vous kolanda, vous koyoka, maître coïncidence, donc le monsieur Bavdi Bavangila du Sidi, en tout cas, nga na bangaki makasi. Il y a pesa lourd liboso na ngai. Donc je les respecte vraiment. Et commentaire ya otie eza te. En tout cas, alobi na lingala, boyoki ba coïncidence na soza na posa na ye, numéro yango wana oyo apesi. En tout cas, na remercie bino nyonso botike makambo eza kosala, bovandaki devant baposte téléviseur na bino pour na kolanda édition ya mokolo ya lelo. En tout cas, édition na biso ekomi nango na suka. C'est bien moi et votre humble servante Prudence Ngimbi, la petite aux yeux à la taille acceptable, et na remercier baboss na nga nyonso bisika boza na mosika, et na profiter kopesa mbote na ngai epai ya monsieur Padou Kandolo. Napesi ye babi papa social, monsieur moko bien, napesi ye bambote bisika azali, sans oublier à monsieur Michel Mbanzani Misampia Kolo, donc babi maître peintre. So mutuka no te tetuki ndenge nini, so olingi ozonga ndongo ozwelaki yango na magasin, nulle part ailleurs, chez monsieur Michel Mbanzani. E nabosani te kopesa bambote na ngai epai ya mama Belinda Vansende, babi yo nde ozokende mikili de temps en temps, lokola moto akobaluka na nsima ndako. Mama, umela na ngwende na yo, mama sociale, eloko na yo namonaki ekomelaki nga. Et sans oublier à monsieur Papi Wadole, napesi yo bambote bisika ozali. Pourquoi pas papa Lebo et mon vieux Lebo, umela na ngwende na yo. Nasepelaka ntango cameraman abendaka caméra, donc elakisi ke émission na biso ekomi nango na suka. En tout cas, tokutani bongo na émission ezali koya. Bye bye. Mpo tokende liboso, tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. But where do I begin? Cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa oduwa give in exchange, ekoma koyebisa ngai liwa ya so ndima mpe mpo nga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar, ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisa nga na molili, opesa lilobo, epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo, nakoma komona kokamwa ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli. Nzambe Tata, esengo na ngai ya libela, ah. Moninga na ngai ya motema, ah. Matoyi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Matoyi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te.